Eza wana te. Loba makambo oyeli lelo. Ya lelo eza ke bobalisi omonani te. Tobalisi tomonani te. Oui. Ah. Wenge balisi omonani te. Ya lelo yango. Est-ce que Wenge to ezalaki kuna? Adolphe Dominguez Werrason tomoni bango. Mais c'est bien. Ba prenter ba ninga nyonso. Yo ozalaka te pona nini? Oh, nga so ezali nga. Yango ozo continuer kaka. Nga mais mwana babale. Mwana wana c'est c'est ma, petite, oui. ma, ma petite sœur à moi. Oui. Mwana Abraham. Eza lokola Kinsudi. Abali mwana ya papa Marie Paul. Okay. Elobami mwa trop hein? Mais non. Ba, ba, elobami mwa trop. Yoka na elobami bato elobami na nani? Banana basalaki te. Komona wana ba Werrason esalaka bato nde bien. C'est ça le problème. Esalaka bato bien. Oui. Ba commencer ko réparer bango moko. Nga aza problème na mutu te. Babanda ko réparer bango bango moko. Po basala nini po babanda ko réparer? Ah, omona bomona poids. Boyeba nga mna sala ye. Ya boyaka otanga. Yo sala Werra. Mais oui, oyeba te nga mna sala ye. Oyeba te, vous vous êtes des ingrats. Bino na Congo. Ya ma un roi. Ah, yo koluka Werrason te? Jamais. Werra fa aluka yo? Aluka nga, donc nga nasala mission mpo ye azala bien. Ntango bato baboyaka bango, pourquoi abengaki nga? Pourquoi ye préfère nga? Ezalaki na problème te. Bon, pourquoi akima nga? Pourquoi Werra akima yo? Pourquoi akima nga? Je suis son frère. Pourquoi akima nga? Pourquoi? Est-ce que yo olukaka ye? Nga oluka ye. Oluka ye. Ozwa nga na babanda ye surtout quoi. Ah. Voilà, lelo kulutu na yo akomi roi. Batu ko introniser ye na niveau ya Côte d'Ivoire, Koffi Olomide. Esengo nini oyoki yango? Akomi roi. Oui, roi du soleil. Na Côte d'Ivoire, Zaïre akoma roi na Côte d'Ivoire. Akomi roi? Oh, oseki. Eh. Il fallait pas bandaki bazo fanga. Eh. Album liboso ezalaki nini? Le droit chemin. Ah, ekokoma quatre chemins. Il y a des vidéos. Batiaki elika te po bazomona neti kaka vieux ramba akomi neti nzambe afali neti kaka obonga te. Adusola akenda adusola adusola aza eli oza erreur. Donc Fally aza eli, aza eli kozana kufa na stade stade abeti yango wana ya union sacrée azwaka bafilme wana montango bamona kaka ndule wana aza na concert le 12 août wana akende kuna bato tu bakende concert na stade wana bayebi ndule te. Omona te bana Kasavubu Matonge Bandal bakende concert mauvaise campagne ou bien baétranger so bauti batale ezosala ezosalir Congo. Oyebi yango te. Congo bayebi yango na Tabuley na Luambo na Papa Wemba Emeneya Vierambo Bawenge Bamarie Paul biso et les autres. Moto oyo ozoboya mais performance na eza makasi. Ekomi neti Wazir abeta ba Olympia Marie Paul. Yo moko producteur ese wana Olympia asala ba performance makasi na carrière musicale. Yo moko producteur, yo moko producteur. Yo so mona nga Marie Paul obimisa mbongo na nga même Johnny Adi azalaki na oyo Johnny azobimisa mbongo beta. Wana ezali yo moko ozo forcer. Baleki na yo ou bien bana na yo baosala mpe fierté lelo okontaka na banani ozomona avenir ezali. Baza ebele ba Santiago bazali te président azobunda ba Fally ba Ferre ba ba Celezino atosala ba Petit Charlin ba Inonsibi Inonsibi oui ba Rebo. Hein? Rebo. Rebo. Hein. Rebo. Rebo zana. Oyebi Rebo te? Ndenge bien. Mbala butu na oyebi na Rebo. Rebo. Ah, Rebo Chilo. Chilo. Ah, pardon. Expliquez na clair Rebo. Aza chanteuse. Na tanga nani ya ba meje tata comme na osambela. Ba yo bi na Rebo. Rebo robota. Yo bi na kuma robota. Te nga na bi roboti robota. Mutu mwa ina victoire zo bina alati ba gamba ba rebe roboti. L'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa, Africa Elengi TV, la magie de l'info. Bonjour amis fidèles internautes, vous qui aimez cette émission, bienvenue sur nos antennes 3W. Bien sûr, pour les comptes aujourd'hui, cette émission Jardin des Stars, une émission socio-culturelle, une émission qui ne cesse toujours à vous donner les informations sur l'actualité musicale. Bon, mais ça, déjà, dans le Jardin des Stars, il y a Rabino Bastar, il y a Rabino ba icône, il y a Mboka na biso. Donc, lelo tokangai maboko te. Tokiti sur le terrain, Toluka Roi Pelé, Toluka Marie-Paul. Marie-Paul aujourd'hui, aza na kati ya République démocratique du Congo, Bandaya, précisément dans la ville-province de Kinshasa. Bandaya, azosala nini. Quelles sont des réalisations oyo ya makasi sur le plan artistique au Marie-Paul Bandaya? Parce que lelo tozozonga na sima na ndenge ba Wenge, nous allons parler aussi de Marie-Paul oyo atiki ba prêtre na kati ya Wenge 4x4. Mais aujourd'hui, aza ye moko, azosala nini po tozomona pe ba exploit ya bandeko mosusu. Mais tosolola vraiment tant soit peu dans cette émission avec ye moko a éclaircir biso. Toyebi ke lelo UDPS eza na pouvoir. Est-ce que Marie-Paul azonga pour na yango? Toyeba. Bonjour Roi Pelé. Merci. Bonne santé. Santé ça bien. Lokamba. Oui. Lokamba. Eza lokola Lokamba oleka. Donc yo ezaka vert vert. Omoni? Voilà, vert vert. Malem malembe, lelo pe Lokamba. Oui. Turquie. Voilà. Mikili, Mikili, Côte voilà. d'Ivoire. Voilà. Omoni la vie, là, doucement. Voilà. Doucement. Dernièrement, tout ça, on a RTN Swift, Ouais, ouais. non? Il faut qu'on t'accoune ça là Faut bien. qu'on ça là bien. Oui. Et ça là bien. Oui. Et ça là, moi, et ça là, changer, mais ça là, bah, immeuble. Oui, bah, immeuble, La car- propriété. Oui, la propriété, oui. Mais que Damas, ben, ça là, car. Oui, oui. Qu'on appelle Damas, ça va bien, Oui. on a ça, mais Oui. ba Damas, où t'as Ah, ouais, Afrique. oui. C'est quoi, ba président, net, biso, Mobutu, elle a dit, Salongo, ba Damas. Il y a un président Fatshi, zo beta ngo dada. Voilà, zo beta ngo dada. Déjà, maman Amida, Voilà. Kamere, asali bena, masanga kolesa, même 78 régions. Ah bon? Ah bon, omoni yango te. Ah bon? Ah, aloni masango, mwasi moko ta kokai na ye. Ah bon? Mwasi moko te, bato bakosa biso, naloni masango. Voilà. Donc, deux fois te. Sima na ye ezali kaka, maire moko mpe ya mikili ya Belgique, azosala makambo ya solo. Ok. Songanzila. Ah, Songanzila. Donc, nde na biso Songanzila doit comprendre déjà. Très bien, voilà. Tu as entamé directement, na masolo na biso. C'est vrai, Zolo Balelo, maman Amida, azosala makambo, côté Tali Akolia. Élevage. Élevage, côté Tali Akolia, la population, et ça l'a bien, sauf vraiment Nzalesili. Mais yo moko, Marie-Paul, oza leader d'opinion. Les lombo cannabis ont marché comment? Sur le plan social. Mboke utaki na lifelo. Moïse aye, Abraham aye, Joseph aye, a libéré mboka. Ba zong ça, Zaïrois congolais na va na valeur, ne bazo banga biso. Mboka yaki barba, mboka yaki donc mboka ba tche des ordres, ba fa kwa ba ye. Puis ye no, yo so mona na gouvernement ba si bakanga mutu ayibi mbongo. Mutu ala ayibi ke, koto azo yiba, nga pe na yiba kaka. Siko peuple nde akufaka nzala. Donc tant bokufa nzala, bobona osenga bango ba mbongo, etilaka basala ba village na ba camp na bango mo, bino no, bozala neti ba bola, boya osenga bango balala. Ba bosana ye ke non, besenga nde aza. Ozo comprendre, hein? Okay. Donc besenga nde aboti Moïse. Moïse c'est le président. Moïse, c'est le président. Mais Oui. jusqu'à présent, rien ne change. D'un côté, Italie, Wana Italie, yo, rien ne change. Ne bon, rien ne change. Italie, na, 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 Tanga na, Kabila, na, na, peuple, yo, non? Tanga Kabila, yo, Oui. mataki avion, Na Kemikili. fotaki, non? Na tuni Tanga Kabila, mataki avion, Kemikili. Omonte na tanga na yo, Kemikili. Pepele. Ah. Est-ce qu'il m'a eu? Non, Azingate. Ok, Mikili, pepele. Hôtel mpe na Tour Eiffel. Mais, mais na kena ngona mbonga mboka te quand même. Toke na mbonga mboka te ba ouverture. Aimez-nous les uns et le président Fongoli garde. Bato mosusu basalaka ba insulte ya buzoba awa. Mais soki a président asaleka, nye. Eza ba mia, faute na bango te, faute ya ba mia. Président soki azosalaka, soki alandi bino, Mission aza nango ebonga te. Yo mo te nani eh, nani pire vieux père na biso nani oyo eh, eh, oyo nani oyo Mende. Ah Mende, la mère Mende. Mende azoloba ni dit moi je suis Mende nga babotanga te mpona na babotanga mpona Congo. Je défends le Congo. Je suis pour rien. O mpona mote. Soki mpona ba bien ya Congo nga naza. Soki mpona ba bien ya Congo te nga na kozala te. Faut betela grand prêtre Mende maboko. Okay. Donc ye aza hypocrite te pa yebisaki bino ke yo omona ngai nalongwa idps ngai nako noluka pa idéologie ezalaki ke non fo okende mpasi moyibi aza bokoti bainfiltre mpe boyiba mbongo ya congo akodia na mbongo tu te mm. mabe eza voilà mabe eza te bon ndenge ozoloba wana siko président aye okuta tapi sikoyo il faut abunda mais abunda jusqu'à quand mandat na esili mandat esili oyebi azalaki mandat esili te eza Oh. Ye moto osisa Mais 2023, il faut eh, il faut vote, non 2023, c'est kaka disque dur. C'est-à-dire quoi Eh, tu vas prolonger. Oh, bon, mi-temps. Mi-temps Eh, mi-temps. Pouvoir. So obeti premier mi-temps. Deuxième mi-temps. Ah bon? Premier mi-temps, bobetaki bien te. Obeti abeti premier mi-temps, azobeta na banguna. Trop de banda est, trop de banguna. Sikoyo azwi azwi décision, union sacrée. Ii, stade plein. Bato ba d'accord, peuple congolais d'accord, mokili mobimba d'accord. Parce que oza bato botelema. Oza bato te. Botelemi pouvoir ya kala. Yo oza. Oza congolais toza na. Pona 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 mboka. Nalobi na bino. Mais lelo okoti na système, oye na système na régime actuel. Mais bazoyoka lisusu ozoloba eloko moko te. Peuple azo souffrir, nzala esila te. Toloba nini? Balobaki union sacrée. Oui. Tout le monde est d'accord. Malgré obeti pete oui. Ata na beti te. Eza kaka roi Pele alambi fufu, pesa babanda yes badame. Okanga bakanda te, président ayebisanga ye moko limisa bango. Président ntango azwaki pouvoir, atravaille na babanda est te. Okay. Bato kutu na bato bazala kutu bazwa kosala bango mabe koboma bango. Po alakisa bango ke non, mutu. Mutu. Alors, na ba diaspora oyo ba bundelaka pe mboka, okoyebisa bango nini? Bazomona jusqu'à présent rien ne change. Oyebisa bango nini? Parce que yo za na kati. Pa bango bazomona rien ne change, faut ba ya ba ye na kati. Yo so yo ndengo na kati o retrouver nini? Nazomona ke non, ba stratégie eza bien. Est-ce que to vivre na ba stratégie kaka? Match azokende bien, yo lingo vivre na nini? Yo ba te avant bato ba vivre be faut ça la plan de guerre. Yo mne Mobutu asisaki guerre. Yo te ba côté ba est wana, ba rébellion eutaka kuna. Ba gens cram wana ba ya kala toyoka ba kota ba Mobutu abi non, je mis ma tête en jeu pour ce pays. Yango ba kanda Mobutu akendaka asisa ba guerre. Et puis ba asisa guerre ba soldats ezali ba civil. Ba civil bongo batama. Hein? Tant ba bazui pouvoir, génération na monta bazui pouvoir, bazui décision que biso futo diriger. Ba kumbeli pe ba diriger pe ba tcha paix. Tozalaki awa tambola ndenge olingi. Vive et puis tozo sola bien congolais, zaïrois na na muluba na muyaka, musuko, mundibu, ba okomona ba ndibu bazobeta mundibu. Mundibu na muluba babeta mundibu. Obe muluba na mundibu babeta muluba. Donc tozalaki bo tata bo moko, kolo bo idéologie moko. Soko bino boyeli biso ba 26 régions. Pana koyiba ba parti ya ba mboka. Quelle idéologie? Ekozonga 12. Ezalaki 11, Mobutu atikaki 11, mais ekozonga 12. Ezonga 12. Les 12 tribus de Juda. Ok. Ok. Très bien. Babanda es. Voilà, ozomona état de siège bande kenda 3 ans yango ezote ozokende déjà état de siège. Solution eza oyo. Mais solution yango union sacrée basalaki sortie bamonaki bafwa bafwa basala basala plein ya kake banda mokele banda. Donc peuple congolais bazo bate mutu individu peuple congolais est d'accord de père et de mère. Donc soko oza soudé frère, ya oza député, ya oza kaka lokola bandimo na Congo oza zaïrois, za noka zaïrois, bon congolais mais ebonga wana. Ebonga. De père et de De mère. père et de mère. Fatshi bakoko ne baza na ngiringoto. Eyebani. Bon, yo soko ozwa kiti père na mère, la biso na kina. Ya ba Moïse pe yebani hein, Moïse Papa, toyeli Katumbi. komba bato ya te. Toyeli komba bako, ba congolais. Toyeli komba bato. Moïse akoma congolais. Akoma congolais. Mais ndenge toyoka masolo, wana etali ne bato bakatanga balobaka. Balobaka nini? Biso tomonaka tobengaka ye notre président Moïse Katumbi mutu malamu. Mais na ndenge masolo nde tozoyoka. Ndenge toyoka masolo. Balobi soki banini oyo, soki Soriano. Bon. Soriano. Nga nayebi ye nakoma Soriano te, nga nayebi ka non, Moïse Katumbi Chapo. Nga tokutani na Zambie, tokutani na Zambie, apesanga la RD Chaba. Oyebi kaka postuler? Nayebi ke Mais aza Zaïrois. Nayebi basolo wana Mais aza Congolais. Oyebi ka postuler. Nayebi aza Congolais. O voter. Nga yo ko tuna nga makambo voter. Yo nga na tuni makambo yo voter nani? Eza choix toyeba quand même choix na yo mpe eza mabe te. Tika ba ba vanti nga nalobi nga na ko voter président. Qui? Tshisekedi. Kotya kosalaka hypocrisie te kende mpa Moïse Katumbi obenda balare na kuzu ozobenga bato ya UDPS. Ozomona te bozomonisa pasi. Omoni sincérité oyo président. Mais non, il ne faut pas quand vous marchez dans la vie de gauche à droite, tu mourras. Tu mourras. Mais nalobaki bamonaki na elongo na ngai na esimi na elongo na UDPS bato tu nie. Mais ngai nakendaki masolo mpo to défendre le pays, tozwa résultat oyo lelo de père de mère. Moi je défends le Congo, je défends pas l'individu. Très bien. Vous comprenez mal quoi? Obi mpiaka banzala ekomisa bato badetrake donc soki basu te omona moto apesi yo 200 balle okomi kokumisa ye soki apesi yo lobi te aza lokuta. Donc esprit wana fo elonga na Congo. Très bien. Tala mwana Nzambe aye bozo reconnaître première moto azo défendre Congo na ndenge ya indépendance Kimbangu. Bana mo omoni Mobutu dictature abosanaki Kimbangu moto asala ye abosana na ye tala facha ye mwana Nzambe moko toyebi ke le 6 feti ya Kimbangu Simon Kimbangu mais asala yango soki azobeta match ebemba sekula Venezuela bakunde na rond-point ba Bandal. Président na président na ba rond-point na ye. Alors ye aza kona Bandal. Très bien, voilà. Mais ya biso toyoki colère eleki tozwi esengeli le père. Batie bango na Mobutu na rond-point ya Bandal. Ya Bandal. Botia bango wana. Ngiri ngoto te. Kasi ngiri ngoto na Bandal. Ah bon? Basangisi Mobutu na. Mais ba idéologie basangisaki yango bavandaki na pouvoir batiaki bato à l'aise. OK. Très bien. Mais aza na Nsele po ye moto azalaki fondateur ya Nsele, idéologie ya Nsele, manifeste de la Nsele, idéologie ezalaki ye. Très bien, idéologie ezalaki. Tozongi na Union sacrée. Tomoni absence na. Union sacrée eza bien nazalaki kuna. Obeti te? Mais nga naza nga tobengisaki bato. Obeti te tomoni Félix Wazekwa. Soki nabeti te etali CG lokola CG masusu abengi wa Marie Paul aza na mpoto. Ozwi 12 to ndenge nini? Soki nazwi 12 yo mamusu moto oyebi. Nazwa 12 nazwa 12. Bato bazelaki bamona Marie Paul a presté quand même. Mais lokola babengaki devant ba parti politique ebele sikoyo omoni Nzambe abundela mpe mboka. Sikoyo mamususu babengaki ye mamususu ye mo alelaki. Mamususu nazwa na nga lare te nabeta kaka mpo nayembelaki Kabila trop nabeta kaka mpo nasepela UDPS. Wana nani susu? Ah kasi na moto otangi kombo te. Ah waze Kongo loba. Bon oyebi te aza kobetela Kabila. Oyebi te kombo ezalaki kombo ezalaki nani? Bazobenge nani? To azalaki na bazobenge nani? Bazobenga Kabange te. Ah, ok. Bon oyebi te osala sembla. Ok. Bino boza ba hypocrite. Moi je suis pas hypocrite. Biso toza ba Bob Marley, toza ba Myriam Makeba, toza ba Luambo, on défend la terre. Vous défendez la terre. La terre. Okay. Pas terre so babotoli bino Mike. Esilia. Soki cameraman aza rwandais. Aujourd'hui toi et moi qui patronne Esili. Lelo Voilà. Très bien. Papa Babanda es. Voilà. Lelo Marie Paul nzete bobwakelaka soyi. Nzete bocholaki. Nzete bobwakelaka soyi. Oh atikala famille wana ba atikala kozwa pouvoir te. Lelo banani. Lelo banani bakoma Fatshi Beta. Fatshi Beta Babanda es. Osekaka bango. Bayuma asekaka bango. Donc damage nga nalambi. Yako dame. OK. Yako dame. Qui vivra monera. Très bien. Qui vivra. Donc Fatshi pe ayebi ke ba Babanda es ba flatteur. Oh, ayebaka na ye. Na tango pasi mboka na bino leader na bino mboka bengi bino boya ko soutenir nga makambo. Mais akomi déjà président ya bato tu akokabola te hein. Bango tu bakendaki. Ndenge azwelaka yo ndenge azwela Wazekwa ndenge azwela alobaki pardonner tout le monde, c'est Dieu qui décide. Bon, bon nga aza minemi na bango. Bango bayeba te mboka na bango. Et puis mutu wana abengaki nani? Mutu wana abengaki bango bakende kobeta. Azalaki nani? OK, c'est ça. Besenga nde azalaki nani? Voilà. Nga navandi lare yawa otuna bavie nanga bali awa otuna ma lare yawa. Chaka Kongo ye makambo. Batinda babanda es bakanga oya kozwa lare na na PPRD. So na yeko bakanga na raté concert le le ezalaki le 9 le 24 avril. Premier concert ya ya Besenga nde. Ya Union oyo basanganaka. Ba Vital Kamerhe, bazalaki ebele ba vie ebele. Oh, ba invitaka yo? Ngam na bete na YouTube omona yango te. Oui, je vois, je vois. Na beti deux concerts, na beti wana, na beteli bango tout, ba vie na nga ba Ah ouais, je vois. Na beta ba concert tout. Ba pas ba vie tout bazo benga nga, ba vie na nga ba père na nga docteur Mobutu na nyo, vie na nyo. Ba vie na nga tout. Bango tout bavieux Fayulu, bango tout nazalaki na bango. À l'époque. Oui. Bon, mais j'étais le fils produit Tshisekedi le père. Ok. Très bien. Alors. Alors, mais sikoyo tozwi pouvoir, kolela te. Président abengaki nga, tosololaki, tozalaki. Voilà. Ezalaki te soki okei kuna, président moni okomosala bachantage te. Biso tosololaki, biso tobengi bato nyonso ate, c'est nous. Voilà. Tobengisi bato baya. Voilà. Elobi mendeke non, eza makambo ya Congo, mabele mame. Mabele mame, très bien. Eza teke ya corrompu. Bozwi balare, bozwi balare bacorrompu, liaka balare wana, mokolo komatela yo na mongongo. Qui vivra monera. Nga aza très traité. Très bien. Je suis pas né na sang ya batraître. Nga naza moto akobangaka motu te ou bien mbongo, parce que mon père avait beaucoup d'argent, atika yango te. Elingi oloba nini? Point d'interrogation. Elobi ebele. Elobi ebele. Donc soki eza makambo ya Marie Paul, Marie Paul atikala bana na ye, bana ne batikali bien. Bapalais mpo ezala bapalais, bapalais ezala mpo ezala déjà première disque. Me nasala première disque mbala monganga Nzambe bamona zwa palais pa alamule. Est-ce tolobela yango? Bolobela yango te, très bien. A comprendre. Soki olobeli yango, eza neti ozosala bato chantage, bato bakufa pamba. Très bien. Ozo comprendre? Voilà. Nazwa album na Rigini, nazwa Nganga Nzambe, premier album. Nzambe, oui. Première palais toyebi. Premier palais, alamula aza vivant ke oluka. Celui qui manager, c'est Francis Alom. Voilà. Alors lelo okoki koleka passant te parce que oza parmi balégende na kati ya mboka. Nga navandaki na concentré. Ah, masolo Tshisekedi le père besanga nde bakangaka ye, babanda kokanga ye banda kala, badekora ye kutu na mokongo impere. Eza neti ke yo mpe moto banda ye impere, badekora ye, bakanga ye, banyokola ye. Do bino bolia bafufu na bapale, boyomona bisengo, mais ye azobunda mpo na bino. Nzambe abi non, pas jusque là. Qui vivra monera. Bamwana toka boum, Fatshi Béton. Fatshi Béton. Mbala moko bato bachange baposition, bali bakota, ayebi bango, ye aza pourquoi kosaka. Namoni so babi ke ozwa liste, osensibiliser ba Banani? Bamusicien congolais, donc okata bato ebele. Nga na okata bamusicien so oza congolais, na kata mpo ya nini? Nakotya bato oyo bato bayembaka, bato bapesaka message na banzembo. Na kotya bato oyo makambo akobinaka te, makambo ya message, bato bazobeta ndule. Voilà. Kutu clan Wenge tu bakozala. Bakozala. Après clan Wenge, petit frère na biso na clan Wenge ezali Quartier Latin na baorchestre ya mike mike etikali wana. Ocomprendre? Na mikolo oyo, grand frère ya bamusicien tout na Congo eza clan Wenge. Ok, clan Wenge, grand frère Latin eza petit na petit. Oh, Quartier Latin. Sauf vieux Rambo. Wenge lobani. Wenge moto ebotama avant Quartier Latin ebotama, oyebi te? Ok. Bango tu wana batikali wana baza babana. Wenge nde esala bango tu po bazala bango tu wana. Ocomprendre? Oui. Oyo aya koloba, oyo akotiaka foin. Wenge ekuti déjà, ekuti déjà vieux Rambo. Wenge ekuti vieux Rambo. Wenge ekuti vieux. Mais oui, vieux Rambo, oui. Vieux Rambo. Sikoyo Quartier Latin ekuti we Wenge. Alors ozoka te, ozongo change histoire. Très bien. Bon, tozonga nano na yo moko. Namoni okomi koembrasser politique makasi, mais domaine na yo, domaine na yo toyebeli yo. Bafrançais nde bazalaka wana na ndenge mabele. Bafrançais nde bazala na ndenge mabele, batindaka mwana tu, ata ozwi diplôme, ata ozwa licencié, faut kone service militaire pour défendre mabele. Toyebi. Alors makambo akosa biso musicien, musicien aza apolitique. Johnny Hallyday, soki kaka bato ya droite bazwi, bato ya gauche bazwi pouvoir, banyokola ye. Soki kaka bato ya droite, barépublicain bazwi pouvoir, Johnny Hallyday, bagrandule, bajohnny Hallyday, bamasane, baChirac, so bazwi kaka Johnny Hallyday, basala bango comparaison na Claude François. Johnny Hallyday abi ah, bango modimine, badimine Johnny Hallyday. Claude François, Nzambe abi non, vrai français eza Johnny Hallyday, azobozo nyokole pa me Claude François daye inta batali batiala, balingi ocréer bato bakoka te, Johnny Hallyday. Donc biso oza baMiriam Makeba, baJohnny Hallyday, to baboye na boye. Oyo bato ya UDPS so basali ignorance, bato oyo bazo baloba UDPS, moto aza en tête ya makambo so Marie Paul abete eza CG. Ozo comprendre? CG, CG aza na numero na nga. Ozo comprendre? Aza na numero na nga. Bato ne tout baza na numero na nga. Bato ne tout, so natangi bakombo na bango ya bien te, so natangi bakombo na bango wana, baza na numero na nga. Nga na bisa bango ke na voyage, obenga bisa bango naza malade. Etali bango, etali bango. Tozongeli. Ngai nabunda guerre na besenga nde. Ocomprendre? Na mama Marte. Abuo pia na Fatshi Béton. Très bien, on a compris. Alors, ah, lelo Marie Paul osala nini? Tomonaki baimage moko etamboli. Te nini? Osala clip toyebi te, tomonaki na Nasala ba clip. Osala ba clip. Nasalaki single ya image ba cinq chansons. Oyo etambola na ba réseaux sociaux na mwana mwasi moko boye botelemi. Nasali na wana nani ebimi te. Eza clip ya nani? Eza clip ya wana nzembo ya musicien na nga. Ah, nzembo ya musicien. Santiago, le chef d'orchestre. Oui. Mais banda yo moko oye Kinshasa, ozomona évolution eza ndenge nini? Parce que tozosentir yo te Marie Paul, so tozongi mpena na ba so tozongi na Marie Paul akala, tozosentir yo te. Nabengaki bamusicien, orchestre ezali. Blocage eza place nini, Marie Paul? Yebisa. Blocage ezali ke non, blocage ezali ke non, bato bazolibere te. Yeba te eloko tu même avant koma commerçant, faut makambo etournaka. Bato banini mingi baza na balara. Basi baya Marie Paul ezwa ata 50 000 yango oyo tourne rien. Rien. Sikoyo oloba yanga oza na lara. Journal l'idée tanga tanga tango tanga Chirac azwi pouvoir na tongo. Fête ya Journal, fête ya Chirac ndabetaki Journal l'idée. Journal l'idée après le babenge quel problème? Moi ça Chirac pire master Journal l'idée. Direct bapesi ye la 500 millions, 500 000 euros. Po abandi mpe balukeli prote babeta bastade, abeta, bazongisi kombo ya Johnny Ali l'idée. Nga moto ezongisa kombo na nga masolo mpe evanda makambo oyo bamise bazala bien, c'est UDPS. Donc opposition, union sacrée. Bazobenga babanda esi babeta na stade, tala fuilo taka banda esi abandi obeta bato bango bima na bango. Toleka de aplamona osepeli te nde Wazeko abetaki. Bon, ye azalaki moto na biso. Bon, yokaki nga. Aza artiste lokola yo. Aza artiste lokola nga te, koloba te lokola nga. Mais aza artiste musicien. Non, il faut pas comparer. Aza peintre, peintre aussi aza artiste. Non, nalobi ko te, toza ndenge moko te. Aza artiste parolier. Il chante aussi, ayembaka, non? Te, wana eza forcé. Wazeko forcé, forcé, forcé kaka. Bon, ye mo abaki papa moto abaki yemba kaka. Nga mpe moto atindikaki ye te, oyebi te. Mais tuna ye te. Otindika? Soki abangaka Nzambe, bande eza na na RTNC, nabinisa ye kunjana, alati chemise ya carré carré na jean na buti moko ya lokola bato bauti Dallas, eza kuna. Donc yo moto pusa Félix? Nayebisaki bato na poto ke mokolo moko te Félix akose mesure na vieux Rambo. Matinda mama babalaki yo na ntango ya kopusa o bato bazotindika moto azopusa bango Papa Wemba, baomanke Rambo. Lelo fan ya Rambo omoni Gesak, Gesak nani etinanga, Gesak te, nani mosusu? Jos. Jos aregrete. Donc ye soki atinda biso na tobima mabe, bango soki bayoka ndeni. Namoni réconciliation ya Kofi Olomide na Wazeko déranger yo, Marie Paul. Baventure. Baventure comment? Zela, oyebi ve Rambo te. Bato babongisi déjà, bakoma. Oyebi ve Rambo te, oyebi Rambo, bino boyebi Rambo te. Wana vie na ngai ya ntongo, oyebi abengaki nani? Beti na ngai Marie Paul, nakangi deuxième lipungupungu. Ah, biso bongo akangi deuxième lipungupungu. Deuxième lipungu. Oh, lipungupungu nde nani? Oh, mais ozwi deuxième. Oh, Kofi abengaki yo bongo, biso bongo toi devant la télévision, hein, Marie? Nalobi wana vie na nga, tosololaka. Bosololaka. Tosololaka ndenge tolingi. Donc akangi Wazeko lipungu. Nakangi deuxième lipungu, troisième lipungupungu, aoya ye mo ayeba troisième lipungupungu. Vieux Rambo, vieux Rambo apesa na Viva la Musique 18 chansons oyo esala succès. Pa Vive, c'est Rambo. Bon, Wazeko apesa nzembo nde esala succès mpo na orchestre nde moko nzembo ya succès eza te. Intro eza animateur na soliste, bakolobaka intro eza ya bango, animateur eza animateur. Jos Gen abi nini? Biso moto olakisi ye koyemba, donc balakisi ye. Koyemba asala banzembo ebele mpe en succès, mais bachanson rumba. Epa nani? Loba vérité, tozali awa awa, tozokomi na Congo ya vérité. Oui, tosolola. Yebisanga nzembo na yo oyebi ya rumba oyo akolobeta na stade. Donc yo mpenza Mike ozwi momi na oyo ya bien na parle na car na yo, oke na stade ozwa déception beni. Vous blaguez avec la musique, eloba tabula, eloba Papa Wemba. Vous blaguez avec la musique, hein. Bozozwa ba DJ baventurier, bokozwa bango bamusicien na nko na Congo. Yo mwana Brazzaville, bastar baza ebele te, po eza ebele te, mais lokola ekóma nango désordre, désordre, ale bato to bakomi bastar na bato batekaka bagato. Omoni basuki lokola bakange boye, oza star o te, mais suki boneni. Voilà, mais Wazeko wana oyo lelo yo ozokitisa ye, ozokitisa ye, aza na Aza devant devant ya aza na na concert ya monene oyo oza oza te yo moko. Non, papa Yamba alobaki eh. Bolandaka makambo papa Yamba alobaki. Musique eza mpo na nga moko te. Papa Yamba alobaki ntango natelemi baza ta na molai ya lipeka te. Papa Yamba abeta 7 ans de touche. Kester azo régner, bato balobaki trop. Mais ntango papa Yamba atelemi bango tout na se ya sule na ye. Okaki te ntango natelemi vera mazongisa kosa na kokufa oyeba oui kosa na kokufa na stade stade abeti yango wana ya union sacré azwaka bafilme wana monta yango bamona kaka ndule wana aza na concert le 12 août wana akende kuna bato tu bakende concert na stade wana bayebi ndule te omona te bana kasavubu matonge bandal bakende concert nayebi te soki bamosusu matete mpe bayebi ndule bana matete baprêtre baza eza mauvaise campagne quand même mauvaise campagne ou bien baétranger so bauti batala ezosala ezosalir congo oyebi yango te congo bayebi yango na tabuley na lwambo na papa wemba emeneya vierambo bawenge bamarie paul biso et les autres mais moto oyo ozoboya mais eh, performance na eza makasi ekomi neti wazir abeta ba olympia marie paul yo moko producteur ese wana olympia asala ba performance ya makasi na carrière musicale yo moko producteur yo moko producteur yo so omona nga mari mpona kobimisa mbongo na nga meme jona di azalaki na oyo jona azobimisa mbongo beta wana ezali yo moko ozoforce nga babenga biso tokende bazambi baproducteur chez temba témoin koti na bavion bozo kobeta c'est ça eya te yo moko producteur oluki motu moko kuna garçon moko matete be pipe ndenge ozala na filisile otinele mbongo bima yo producteur non ça c'est pas la musique musique ekomi ndenge na lokuta na lokuta donc musique ekomi lokuta ekomi lokuta na lokuta ah malamu kuta obetaka no yo moko obetisa baconcert yo moko ozwi mbongo no osali tout mpona en france c'est rien aza français tu peux signer hein bazwa mbongo ndambu ndambu bakati yo esili obete kuna film yango omona yango bien très bien mais lelo lelo makambo mosusu so ye moto atindi yo oya kotunaka nazo ba vérité lelo matisi karma mpe alobi nini akopesa conseil ozwaki te ke frère ekomi parti politique te bongo lobeta bongo esali yango ekomi nini jouer vous blaguez ou quoi lelo ozotombola olobi euh, soki bapesi yo osala liste ya bato oyo soki président par exemple ase confie pa na yo ozwa ata 5 personnes otie eloko ya liboso wenge ozanga te mais le même wenge wana aujourd'hui tozomona yo tozomona absence ya, ya, ya papa nazoya nasisa tozomona absence na yo nayebi idée na yo nasilisa makambo wana eleka babike no toyebi ke eleka c'est passé yo loba na nga makambo oyeli nga ya lelo ya lelo ya lelo ezaki ya lelo ezaki lelo date ni lelo lelo eza le 5 non non tosola yango makambo lelo eza le 5 mai lelo eza le 5 tosola yango eleka voilà oui tosola na la voix oui oza na masolo te eza wana te eza wana te loba makambo oyeli lelo ya lelo eza ke bobalisi omonani te tobalisi tomonani te oui wenge balisi omonani te ya lelo yango est ce que wenge to ezalaki kuna Adolphe Dominguez Werrason tomoni bango mais c'est bien baprente baninga nyonso yo ozalaka kaka te mpo na nini oh nga so nazalaki nga yango ezocontinue kaka nga azalaki na brazat nakende makambo na nga oyebi te naza mpe na famille kuna naza na makambo nakende makambo ekunya mene mwana babale mwana wana c'est c'est ma, Abraham, petite, oui. c'est ma, c'est ma petite sœur à moi oui. mwana Abraham mm. eza lokola Kinsudi mm. abali mwana ya papa Marie Paul okay. Kinsudi okay. Kinsudi akasi mm. abali mwana ya donc abali eza lokola kaka abali kaka mm. famille royale famille royale wenge mm. donc neti kaka tozwa décision ke bana na biso bakokende mosika te alors oyebi yango te nde nalobi bato bakompagne nalobi mais vieux joli azalaki abengaki ngai nazalaki na braza toyaki na mavula na braza tokendaki makambo na biso privé elobami mwa trop hein? mais non elobami mwa trop yokana eloba bato elobami na nani banana bazalaki te komona wana baweranson esalaka bato nde bien c'est ça le problème esalaka bato bien bakomense korepare bango moko ngai aza na problème na motu te babanda korepare bango bango moko mpo basala nini mpo babanda korepare ntango bato baboyaka bango pourquoi abengaki nga pourquoi ye préfère nga azalaki na problème te bon pourquoi akima nga pourquoi wera akima yo eh, pourquoi akima nga je suis son frère pourquoi akima nga pourquoi est ce que yo olukaka ye nga oluka ye oluka ye ozwa nga babanda ye surtout quoi ah. un roi ah yo koluka werrason te jamais wera fo aluka yo aluka nga donc nga nasala mission mpo ye azala bien. Ozongo banebisa yo olinga tozwa makambo ya biko nga nga navanda so nga na ye nga nabelaki abenga nga na poto ke badi mpe olobeli olingi okufa ndeko na nga abenga abenga nga so moto abengi te olingi oloba nini akontaka na yo te tika makele atunanga makambo ya lelo kotunanga makambo wana te nga azala likolo so bamona yango te nzambe amona yango nga so nasimbi yo nasali obimi so nasimbi nga aza kwa papa oyo mana lokola kese na lokola vieux rambo na lokola tabuley na lokola lwambo na lokola wendo colossal. Mais relation eza quand même bien na JB Mpiana. Kuna kutu même tâche ya mabe eza te. Eza te. Eza te mon frère. Ayebi valeur na nga, nayebi valeur na ye. Alors lelo soki esalami ke Amadou Diaby alobi abandela stade, tika makambo babengisa Marie Paul. Bato mosusu baza tika Amadou Diaby. Aza producteur oyo azo maîtriser. Aza producteur mais bino kaka ye, bino bolingi komona soki omoni ka producteur moko bokangami kaka na ye. Awa na Congo ba producteur baza te. Yo mozolela awa olobi ke no moto akopesa 500 000 na mpona nabi bata bandundu. Oyoki te nabi bata bandundu. Oyoki te. Oyoki te na mais so atie mbongo na ye mabe eza wapi? Atie mbongo mpo abenga Wenge El Paris. Boso asangisi bino Wenge 4 fois. So asangisi lisusu. Nga fo apesa nga 300 000 ou bien 200. 300 000. Onga aza na bato. Ye bato basala fête stade oyo otonda. Moi je suis le roi. Et puis je suis moi de l'Empire Lunda. Faut pas blaguer, et puis c'est la vérité. Très bien. Même le président de la République connaît. Menda yebi, Tshisekedi le père akufa yebi. Nana Tshisekedi le père toza ba Lunda. Les empires Lunda. Yaya ayebi, c'est mon frère. Ayebi qui est Marie-Paul. Ma belle bavant la kin, c'est moi. Et le bébé hein? Et le bébé. Marie-Paul ayembeli. Baboma baboma Elima. Aobima te. Ba vie mosusu babengaka oluka hélicoptère ekobimisa yo. Sikoyo hélicoptère. Hélicoptère ebengi eke non? Nga nabimi ndenge nini? Okendaka ndenge? Mais yo olingi oyeba, yaka na 3 heures nazoki ndoki. Otembeka liboso ya mai, obungi. Omoni corbeau aleki ya. Omoni corbeau aleki. Voilà, voilà, voilà grimace. Tala. Quand je te dis, yo zongo grimace. To sa blague. Luka ba prêtre ya mboko. Ba oyeb ce qui est Marie-Paul. C'est que kindoki fane pa nao. Il faut pas blaguer. Kele tuna yaya. Kindoki fane pa nao. Nga benga yaya, nga benga ye muntu wa valeur. Boko le tuna ye qui est Marie-Paul? Qui est Marie-Paul? Mais qui est Marie-Paul? Avant tout qu'il y ait ma définition, Marie-Paul, Marie-Paul aujourd'hui fait quoi? Batou, 20 na déclassé. Qui est Marie-Paul? Oui. Ni, bako nana bundaka bozele bele. Lelo za yo moko. Na déclassé Osala nini na ba kisi na kindoki olobi oza nango. Papa, kisi ebande pa nani? Kisi c'est quoi? Kisi c'est bien. Ye te faut na kisi. Ye te faut na kisi na mokili. Kisi c'est la sagesse. Ye te kisi c'est la sagesse. Omoni clair? Ouais. Yo kasi bako n'importe qui mokonzi. Ce n'est pas donné n'importe qui hein. Même Joseph Kabila était élu. Nzambe ayebi tina tiaki ye wana po revendiquer ba droit na ye. Félix Tshisekedi okuta baba nzete babwakelaki soyi. Nzete bacholaki. Mais na sima père na bango bato bazwa ba vie. Viens na lemba azalaki locataire. Omoni azwa vie. Po na UDPS. Ah, meilleur parti. Tozalaka na deux partis, un père na ID, un père yango na sala. UDPS yango na sala ba parti tout. Ebima. On pensera qu'un jour Marie-Paul pas orchestre na ya bimisa ba tunde tout le monde a Mais ba bimat. Muto bimana, so na conseil na nga obima. Yo mona jile ta bimate. Non, nazolo ba kena aujourd'hui, lelo. Aujourd'hui, yo mo kola. Yo mo tobeta masolo ya lelo. Non, non, mais aujourd'hui, Tobeta pe masolo ya lelo. Aujourd'hui, il faut voir nango kola. Okola. Moni wera déjà na Londres avec ses musiciens, Koto Bazobima, Ferrego la Côte d'Ivoire, Koffi Olomide pe Côte d'Ivoire. Yo otanga ba Dolph te ba Blaise te, kaka otanga ka. Omona, omona poids. Boyeba ngam na sala ya, ya boya ka otanga. Yo sala wera. Mais oui, oyeba te ngam na sala ya. Oyeba te, vous vous êtes des ingrats, bino na Congo. Ya mama, tika président Félix asala ba manane, so bo tika botela mboka ba botela mboka. Po tozobongisa bino, IDPS tozobongisa bino, bozwa G. Bozwa G. Zela assiste maka arobeta, so bo sanga ba abeti 40. Volonté ya ya Nzambe. Tango Nzambe akimbangu akoyoka, kimbangu zela na se. Natuna question 40 ans. Natunaki question na ngai, est ce que opensaka te kobimisa baartiste babima libanda bosala Nga na opense te. Libanda abima wapi? Akende boke par exemple na basalle mythique, tomoni Marie Paul mpe na Zénith, na Bercy, na Olympia, na U Arena. Yoka nayebisa yo, yoka nayebisa yo na bino no papa babi ntango natelemaki, baza ta na molai ya lipeka te. Yo sikoyo soki otelemi? Nalobi na yo, même baéquipe ebele omoni neti Marseille erenyaki, Marseille ekóma na tremplin, eza kóma neti na donc eza nini, bajoueur ya bien, badonateur ya bien, lisusu basimba makambo eza ndenge wana. Le leader est là, il vous entourage ka oyo na ala lar lar no na babar oje banzele, bapetit kulu na bamomi, bapetit oyo renye wana nde ope bango basa te. Moto alar ayaka, amoni mouvement na ye, mouvement na motu na ye. Bon, motu na ngai na alar te, dito nango na cotisé oyo aye po remonter sose. Awa baétranger bazokuta kuna, boya osenga nini? Awa baza pa Fatshi beti mpo nini afonga société awa kaka ndenge wana ngulungulu? Non, il faut aya kosenga mabele. Donc nga mabele naza parmi bato ya Bandundu. So batangi bamusicien ya Bandundu, Marie Paul e parmi de tosalaka Bandundu ezala. Soko bino bato ya Bandundu yango, tosala bino, tosalaka bino, toyembaka bino banzela, bopesaka biso nini? Bopesaka nini? Bamosusu bopesa bango, oui, mosusu akoloba ndenge bapesanga, mais neti nga vraiment, en tout cas apesa te. En tout cas bazali, mais eza mawa trop. Moyen natanga bakoma ya mabe. Ya mabe, oui. Bomba kaka kufela nango yo moko. Le seul maître, moto akopesa mbongo sans sour, ezaka Nzambe. Voilà. Lelo Marie Paul oza na baleki no ebele oyo mpe baosala honneur ya musique. Devant bango baza na baconcert mpe ya minene. Marie Paul, tomoni Ferre Gola, leki na yo, aza na concert le 24 juin na stade de Martyr. Fally Ipupa abimisi déjà mpe affiche, azobeta na U Arena, Paris La Défense. Esalaka ndenge nini ya komona lelo mpe baévolution ya baleki na yo? Esengo ya Congo, mpo batiolaka bango mpe ntango bazalaki nanu te. Bato mpe batiolaka bango. Soko bato wana batiola bango, bazwa mbata na bango. Bazonga mpe mamosu ya kobatama. Mamosu atalaka Fally, boso amonaka obatama. Bazali ko biso mpe bamasi to batya tembe na biso na poto. Ah, bino Wengel bari bosala nini? Papa Yamba Mvi, Kester, Kofi, bosala nini? Tobetala bagazo baza pampam. Nayebisaki na olakisa yo nie nie bafanda mpe na miki bao. Mais Wengel bari na Kini, carton esalaka 2 mois, tosala 2 mois, eningisi Kini buta, toke bis ta tozongi, borkese elala, eloba mpe pepe kale petit na nga ta makasi. Donc mikili balala, ocomprendre, balala. Ah. Donc un soldat azokende guerre, faut ozala na elikia kenda ke na ozonga, faut ozala na kisi ti kisi eza ni sagesse et puis courage sans guerrier. Obi na Nzambe, nazongi nobunda mpona kodefendre mabele wana, mpo bazoboma bango na keki. Tanke nalati tenue oyo, tenue militaire eza sacré, nalati yango pamba te, nalati yango mpona défendre ekolo na nga. Nzambe amonaka, voilà, osali prière, olali na se, prière ya David esili, oke guerre. David alibéré Israël, mais babalongelaki David, baboma David. Voilà, aptile eza na Congo yango wana. Voilà, oza bato oyo ofandi mpe trop na poto, oyebi phénomène combattant lelo bato. Bacombattant nakondana na bango te. Oui, oyo baza contre concert. Baza na raison, mais comment neti kicombattant moto ekoma neti bacolère ya bana na bango babota na bamusicien, bamomi na bango bamusicien babotola, baconflit moko ekota ya bafamille ya Est ce que combat eza loyal, eza loyal? Sikoyo ngai namona bango ke non, so bavandi, bavandi oyo bamoni ke baloba mabe, botikala nano bo baza esprit. Soki bapesi audience, ekoya président akozwa, bakota na bacombattant, bakoti na union sacré. Eza bomengo ya mboka ti, eza bomengo ya mboka. Yo kasi ofandi na poto, so bandeko nokoto bakufi, osepela. Fatshi béton aolakisi bato eza béton. Bomoi teke combien de bis eyaki ekende na barégion to babis ya PPD eza koya eswika na Kini, mais babis eke barégion, bapesi na bauniversité, bacampus, tout, bahôpital. Tala mama Yembo, bazo reconstruire yango lisusu. Ozo comprendre? Yebisanga, Mobutu atongaki bapalais du peuple, tomoni basuzacom, babiloko ebele, mais Fatshi atongi ebele na ta moke. Donc Fatshi, mpo na nga, mandat ya 5 ans wana liboso eza annulé, azalaki na banyoka. Na bandoki. Ezala annulé? Ezala annulé ko. Mpo ekomi nani, Marie Paul? Mpo nga nakomi nani? Mpo nga naza Congolais. Oyebi ke bato bazolala mpe banzala na mboka na biso. Bato bala, yo ozolala nzala, yo ozolala nzala, tobali na yo na olali nzala. Yo soki olala nzala nde okende poto mbe otikali te. Mpo na poto babengana nzala, soki yo ozongi epa nzala, seke kini eza vrai, kinshasa eza bien. Eh, ye bato bafanda na poto badepute danger danger awa bato badepende neti président Bemba azobunda kaka, akoka mpe ofanda na ye ndenge afanda ye kuna, afandi na balare ne pere na balare. Alobi bandaka babimisi ye ke non, Bemba ministre ya défense, bateni komotika na babalabala, bafraude mpo ye deux fois te. Bino so babundeli mboka na bino te, bana yo olingi nani abundela yo? Yo olingi nani abundela? Babundela yo apres lobo tie film Mayake Lokamba nga jaze nakomi na kara. Bunda, un journaliste combattant, bunda, lobaka. Botikalaka baninga mosusu bazoloba, bino kaka nakozwa musicien. Koloba ngo soki eza ndeni? Koloba ndeni otie mpe Mike Lokamba. En tout cas, trop c'est trop, trop c'est trop. Fatshi Béton, landela bango ntina nkuku. Mike Lokamba alobi boye, au moins na 3 4 Mike mpe alobaki di esali bien. Bino kaka na nkuku, moto abundeli bino. Ebongo moto oyo oyo ayibi mbongo ya leta, asali Nani ayibi mbongo ya leta? Asali un mois, babimisi ye. Nani ayibi mbongo ya leta? Nanga kombo te. Oza pere, oza pere, donc ozala mobundeli te. Oza pere. Tinde oza oyebi te. Nani? Tinde oza oyebi te, bato bazokota bolo. Bazo nani ayebi? Nani nani nanga ayibi mbongo ya leta? Loba koma moto yo ozolobi oyebi moto ayibi mbongo ya leta. Loba kombo ne, tokolanda nakobeta mpe. Loba, okoki te, tika na yo, luka page mosusu. Non, eza permis te natanga bakomba. Yebi te, so babi lelo na Bandundu, na Bandundu moto akoma gouverneur, c'est Yaya. Bato tu baleka bagouverneur na Bandundu, moto aleki ye na lar aza te. Atongi botel, en tout cas moto aza te. Et puis azotonga bahôpital. Lelo soki président akomi na Kikwit, aolala epai ya Yaya po donc danger. Hotel abi epai ya Yaya, epai ya ma Marie. Tala, moto akuti Kin azotonga na o nga munda Kikwiti, nga garçon ya Kikwiti, oza na nini? O nga nazalaki diamant fer, oza na nini? Donc moto akoka na ye aza te. Badiamant fer ya Bandundu tout, moto aleki Yaya aza te. Après ya nakomona kaka ve na nga Gigale, po Gigale eza mutu aza na babato, aza na makambo matanga. Moto akufa, moto akundaka bato Gigale, moto akundaka bato Gigale. Yaya kuta boke kokunda kaka, fongola coffre wana, pesa 1 million, bapesi yo. Donc yeah, voilà le gens qui fait pour le bien du Congo. Kuna kuna Bandundu, so moto alingaka nga gouverneur, tokanga esinga na kingo Yaya. Yaya, très bien. Voilà, nous sommes en train de cheminer vers la fin. Kutu akosa bato bofanda na bino, ye moko asali cimetière ya bien, ye moko abandi okunda bato. Ye moko abandi okunda, très bien. Tosilisa maintenant na yo, qu'est-ce qu'on peut retenir? Bato bazela nini? Ba bon, toyebi ke lelo koma obundela président Fatshi trop, mais tozela nini mpa na yo moko? Papa, nazobundela Congo, nazobundela Congo, nazodéfendre président Fatshi. Tu vois les mots, faut souligner comme ça. Tozobundela Congo. Tozobundela Congo, tozodéfendre au pouvoir, c'est le président Fatshi. Voilà. Aza na bastratégie ya danger. Moke moke tokokende na moke moke, toko tokolonga. Union sacrée, d'accord, stade ezangi na donc kiti kutu, donc elengi na bandule, donc plein libanda na kati kutu étouffement, mais lokola aza ya Nzambe, baboyaki bato bakufa. Qui vivra monera, ekomi ya Yango wana te. Bon, omona yo ozosala propagande yango, ozosala propagande ezobima, ape tokobanda propagande yango, bayokaka déjà mpo batika makelele, po komaka ezowumela. Bon, totindeli bino ndambo wana, totindeli bino réalité, makambo esalama mpe ezosalama, totindeli bango. Qui vivra monera. Donc qui vivra monera elingi olobaka non na mobali na mwasi qui trompe, qui le trompeur trompe. Mwasi aza na mibali 11, mobali aza na basi 11, bakutanaka mpe awa ti yo naye kotala noko. Oyo noko akuti okende sikoyo, noko te. Bo yo yo nani? Oyo mwana mama leki naye otika lala, mwasi ya claire, nga mwana mama leki. Très bien, il s'appelle Roi Pelé. Papa, en tout cas, faites comme Lumumba. Faites comme Mobutu. Mobutu azalaki na charisme ya Lumumba. Donc aremplace ka vie na ye, bango tuna batshisekedi barévolutionnaire, ozo comprendre? Bakumbeli masolo evanda kaka kuna kuna ka rébellion. Mobutu avida yango nye, abengi avide général na Kini papa. Sikoyo président fo abanda soda akovanda su na Kini te oyo 3 ans. Botambola mutation ya libanda, yaka benga zu rebelle ya kota. Et puis bango bato bakivu balingi kobala na kuna, bango na bango makambo efo esila. Soki obali mobali ya kuna, kendeka na mboka na bango, bota kuna. Mokolo libala ekufi, yo ozongi yo mona Congo, otikali bana batikali kuna. Voilà, très bien. Je pense que merci. Alors, un frère nga non, naza sima ya président, naza sima Mende Pirivier, alobi de père et de mère. Je défends pas quelqu'un, mais je défends le Congo. Mabele Nzambe apesa biso yango. Yango oyo. Mokolo bakobotola yango. Omoni te kuna bato abene bazoba nini? Barwande bakomi ti kuna kobotola. Ozo comprendre? Donc balingi bacoiffe, bakomi bana baaméricain, bacoiffe Afrique. Po baaméricain babénéficie. Sikoyo babosani ke Poutine Santo Thomas boka mona okakokela avec Poutine. Avec Poutine. Très bien. Otie tembe omoni. Voilà. Napesi mbote na ingénieur Alex Mboma. Donc ingénieur. Bon, nga azoba kaka bato bandundu bozoloba trop. Oui. Bozoloba trop. Bozoloba trop nzimbu katu. Nzimbu katu. Donc toloba moto apesaka nga mbongo du matin au soir, atikanga te. Nzambe basele ebele wana ntanga komona eza te. So atanga komona okotiki ndo nalobaka te. Et puis moto asomelanga instrument, mutu wa valeur, mutu wa valeur, mutu wa ntema, ozo comprendre? Voilà. Donc natangaka ye. Et puis moto akipaka nga ere mo bakulu no c'est Anderson. Hein? Anderson. Gigal Zengamambo. Ah. Ocomprendre? Et puis na kuzu pire vie na nga, pire mutu na nga Vital Cameron, nous Cameron, vous Cameron, il Cameron. Aza mpe na nzembo ya mobimba. Aza na nzembo. Ya kosakana te. Voilà. Kosilisa maloba te, nakolobaka pamba. Tolelana, tosi toyebana babitide. Bolingo baforsaka te, nde bameritaka, basombaka te lokola bijou ya ntalo. Ebia nayebi ntina ngai nalela Vital Camere, nalela ye. Et puis nzembo mosusu ezali ya Tony Mwaba, deux fois te. Oza moto ya profit, hein? Moto ya profit, bato baza na biso. Bato baza na ministère. Lar mpe nayembeli. Bato baza na yo mpo ozwaka lar, bafutaka nde nasali. Mukwege aza wana, docteur. Nani? Okoyembela ye te? Docteur Mukwege, Mukwege mpe Mukwege. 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 Okoyembela ye te? Aza moto ya fondation, fo apesa lar bayemba ye. Aza na lar so alingi. Oyembela bahéros te? Héros, héros, bahéros bakufa. Héros etikali kaka ngai na Faci Beton na Bemba na na lisusu na na lisusu. Très bien. Mais ngai naza héros ya bamenduli state. Après Calais, c'est moi. Table ronde na liboso ezalaki Calais, deuxième table ronde na Genval, c'est moi. Yebisanga, à part nga, mission ezalaki oyo tisekeli ayambaki na invitation ti lelo eza na ndako na nga, naza na bapreuve. Tozalaki res Kazadi. Azalaka congolais, ata mwa bababe oyo mabe ezali, mais Faci aza ne moto abongisa. Aza tozalaki ngai na res Kazadi na Faci Beton. Makambo na eza Faci Beton na yebisa ya président, toyei kozwa fungola eza pa mama Marti, ezali te. Res Kazadi ayebi abia Rwanga bi te. Ngai nayebaki dans 7 mois via ozala te, bandoki bakotaki déjà. Prêtre, ngai nalia na Mobutu, nafai na Mobutu, tosoli na Mobutu, asimba nga, atali nga, toketi na ndako nakoti na Gwado. Ngai navandi na Tshisekedi, grand prêtre, tolie badi nalie, toye tovandi mpe na veranda bo biso nde tovandi tokoze. Abi bakosala yo eloko te, oza na basang baguerrier, sang badéfenseur. Tu es comme Martin Luther King, tu es comme Mike, Michael Jackson, bazo défendre. Oza lokola Miriam Makeba. Atangelanga bakombo. Soki nazwi pouvoir, okoma ministre ya culture na kanai kaka. Yaki yanga ngiringo to ozobundela biso na mboka oyo. Fo oza na moi toloba kutu tolo eza te. Bayika bapesi yo Ordre national de léopard, médaille, tu mérites. Salaire nango eyebana déjà. Donc moto oyo abunda Le seul, unique, le seul, pas deux, pas trois, moi. Voilà, lelo kulutu na yo akomi roi. Bauti kointronize ye na niveau ya Côte d'Ivoire, Koffi Olomide. Esengo nini oyoki yango? Akomi roi. Mais roi du soleil. Na Côte d'Ivoire, Zaïre akoma roi na Côte d'Ivoire. Akomi roi? Oh, oseki. Eh, wana basepela na miziki na ye, donc bayambi ye, baza ba ancêtre. Baza ba ancêtre ba bantu. Eh, na bango kuna. Bapesi ye roi. Kasi ah tozoyebala biso valeur ya Koffi Olomide. Te, aza légende. Osakana te, boyebi toli valeur na ye. Toyebi, nga na yebi, bato ebele bayebi, mais na minute oyo, na minute oyo, na moto azotanga kombo na ye nani? Nzambe. Babaki basolola mokolo Nzambe na Satan baosolola. Soko nani akende obondela moninga? Satan. Osongisi biso lisusu. Papa, Vieux Rambo aza grand légende. Grande légende. Ya kosakana te. Yembelo banzembo. Ok. Ata moko, mibale. Nini okomi nyokola nzoto boye, senza malu senza. Oh, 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 eh. Ekoti ya nzube nalata na moto. Deux. Ebale mbonge, ebale, ebale mbonge, ebale. Tuna ba vieux na nga Jacques Longwana. Ba vieux Désiré Desmuntu. Légende. Ba vieux na nga Basile Longwana. Ba yebi staff ya bana kini tout. Baza kozala awa. Ba mavuela somo, ba master na bango. Donc tala biso toza ba ba kinois nani kutu basali mabele te, mais toza déjà na mokili. Tozo ba intronisation d'abord nano, yambi yango ndenge nini? Donc ba décorer kuna, abinisa ba ivoirien trop, abeta trop, et puis aza na kombo ya Koffi. Ba kombo kuna te. Ok, ba pesaki kombo ya Koffi awa, grand joueur. Kombo na Agwepa. Agwepa. Azaki grand footballeur. Ya ba pesaki Osei Koffi. Azobeta ba son ba Brésil, soki brésilien moko. Ya wana kombo ekangama kaka mama, bon mère pe, pauvre mère, que son âme repose, azaki pe moto akuna ba Benin. Ok. Akos. Ah. Vena maza de père de mère te. Oh. Ah ouais. Oh. Bon, te aza de père de mère. Ah. Maman nde, aza maman de père de mère. Maman minde azaki de père de mère te. Voilà. Ah, zuka na monte na zongi nga moko. Ok. Na bosani. Ok. Mais ba koko ne baza kuna. Toko tcha pe troisième fois. Aza de père de mère. What I am. Voilà. Mais ba pesi passeport rouge. Ok, et t'es ambassadeur. Et t'es ambassadeur. Il y a, hein? Oui. Il y a culture, il y a musique na biso. Après Koffi Olomide, après ba Gims, ozo souhaiter présent. Gims mérite. Oui, abazo mérite. Gims ba mata, même Nzamba kiti lelo za ndoki ya Gims, ba punir yo qu'il fait. Voilà, ozo souhaiter sous ba pesa nani? Nga. Bo ba pena. Nga ko. Yo za mwana ndako tolongoli nanu. Te, nga mwana ndako na makambo ni. Boko vivera za mwana ndako. Gims pe za mwana ndako. Gims za mwana biso ya yolo. Ti lelo soka ye kin, alors va na yolo na ba master na ye. Voilà la simplicité. Ok. Et puis na France, pour bazwa musicien ndenge wana, sikoyo te. Et puis a remplacer Johnny des voix yemba c'est Johnny Hallyday. Ba français baloba. Lui, il n'y a pas c'est Johnny Hallyday. Tant azalaki l'air wana, bo pese dog. Bo pese dog, tant komi Gims bo pese dog, bo yibe mbo. A ke Maroc. Maroc, oui. A tse tout kuna grand palais. Ok. Avanda kuna. Asoma su grand palais tcha viena, viena nga janana. Pesa viena ye. Asoma su grand palais na limete. Ba on a petit dadjo. Ok. Ala petit na biso tozalaki na bango, tokola na bango na bapoto. Ok. Voilà, avant to to tosilisa lelo ba ba, ba génération montante ya lelo. Baleki na yo ou bien bana na yo ba osala pe fierté lelo kontaka na banani ozomona avenir ezali. Baza ebele, ba Santiago bazali, te président azobunda, ba Fally, ba Ferre, ba Celezino, atosala ba Petit Charlin, Ba Innoss'B. Innoss'B. Oui, ba Rebo. Hein? Rebo. Rebo. Hein. Rebo. Rebo zana. Oui, bi Rebo te. Ndenga bien. Mbali bozu na ko bina Rebo. Rebo. Ah, Rebo Chilo. Chilo. Ah, pardon. Expliquez na clair, Rebo. Aza chanteuse. Na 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 tanga na nyo ba meje tata comme na osambela. Oui, oui. Ba na yo bina Rebo. Rebo, robota. Yo bina comme robota. Te, nga na mi roboti, robota. Mutu na Victoire azo bina, alati ba gamba ba bina roboti. Non, aza chanteuse, azo sala succès. Aza chanteuse. Chanteuse, oui. Yo to kutana na kuna. Wana koma ezaki nani? Bon, ba pe tchango na. Aza mwasi ya Innocent, ya Innoss'B. Ah, mwasi ya Innoss'B, comment ne Rebo? Eh, Mais loba ke mwasi ya Innoss'B, ozolinga oloba bien te. Bakoyeba na nsima ya Innoss'B. Non, abima nano avant basala basala relation Eh. amoureuse. Tobanda koyeba ye d'abord en tant qu'artiste musicienne, oui, avant Ah, nga nayebi na nga azala te, nga nayebi kaka azala Innoss'B. copine ya Innoss'B. Ah, yoko lobi copine ya Innoss'B, sikoyo nalinga nayeba ye. Natuna bato ke copine ya Innoss'B yango rebo. Bakobeta bakobeta na ye ba rebo. Mais aza mpe na succès, hein, makasi oui. Aza na succès. Makasi oui. Ah. Toyebi no oza sérieux mpe oyebi rebo te. Papa, soki papa na bina naza moto ya baventure te. Soki nakoboya ye, nga ndoki ya famille na ye, obe nga ndoko na ye. Normal. Ok. Nayebi ye te. Très bien. Nga nayeba yo, nayeba yo ntango obandiki journaliste kala. Voilà. Ozalaki na bato bakata na kepe. Nazomona kozosala. Voilà. Nayebi yo. Très bien. So oyo nayebi te. Neti banda ntango nayaki na Congo, petit moko bina filet. Bina Na moto filet. alesanga ye manda. Ah, wana bina filet. Ah, ok. Nayebaki bango te. Ok. Petit moko susu babenga su na. Banani oyo nani? Nga natika ba petit na biso ba Fabregas. Ba Fabregas, oui. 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 Mais bina filet. Natikaki ye te. Oyo lero babisanga bina filet lero azalaki pa ya Fabi Fabregas. Fabregas. Alors nayebaki ye te. Na ba Gaz Mawete mpe oyebi Gaz Mawete. Nakoyeba petit yango soki bina filet ayemba neti cachet moko ya bayombe boye. Ah, banzembo na ezala neti Ba cachet ya bayombe. Neti Jonolo. Ah. Akasi neti Rikoko, neti Jonolo. Ok. Bakashe neti Kiyombe. Ah ouais ouais ouais. Ouais, ouais, Mais Rikoko. oui. Rikoko. Mais oui. Très bien. Sikoyo naye oyeba ye, jour nayebaki te, apesi nga mbote na anniversaire ya Manda, moto ya mokusa afetaka anniversaire na toke kuna, ape petit yango mpe aye apesi nga mbote na be namoni aleka. Ah, nabi ah merci. Sota tovandi na apema. Ah, vi oyebi ye te, nabi nani? Ah, petit noka oyo bina filet ye wana te. Nabi ah bon, après tokuta nabi ah Ah, yo voilà, bina c'est filet, c'est bon. Voilà, ba artiste bolukaka bayebaka bino mpe ba grand Alors. et ça la paie bien. Biso mpe bango bavie to bazala biso mbala moko bazwaka Marie Paul, bango bakasa Marie Paul neti ka Marie Paul mwasi moko azobeta na Wenge musique, c'est normal, c'est normal. Ba Gaz Mawete, ba Gaz Fabulous. Nakoma koyeba so Gaz Mawete, Gaz Mawete petit moko aza clair bo. Oui, oui. Gaz Mawete. Gaz Fabulous. Fabulous, ah Fabregas be Fabulous. Très bien. Bino Voilà, to chité maintenant Pardon, na pardon, to pardon. chité na U Arena. Si c'est fait qu'aujourd'hui fallait inviter Vinaye, Marie-Paul na U Arena parce que on les a 42 000 places donc Paris la Défense. Vous allez prêt à quoi assister? Est-ce que mona pe na vie penza petit na ya invité yo azo honorer yo boy oboya ndenge moto obimi ndoki so obimi lobo aza na jaloux na ye nga toza motema be na nga ato yo soki invité nga na oya na oya mpona alakisa bato ke non yo nde motema be nga te. Voilà, président, ba exploit obino bosala. Lelo omoni makambo mosusu bato okomprena ba te bana nga nazala na poto na kota hôpital na nga nakufa moto abengaka sel bula so oyo oyo nyonso abengaka te alasanga face nini. OK, 12. 12 te, badémon 12 wapi? Président, lelo babiloko ebele mpe nalobi te nyonso tu babiloko ebele oyo baleki na bino bazosala bino mpe déjà bosali yango lelo lelo ozomona komata ya Fally Ipupa lelo azosigne bapoto wana bafrance baparis ya U Arena ba 42 000 places ozomona Fally akomi na niveau nini? Papa, musique eza ebandaka na se soki ozokende kaka bien ezomata soki ozokutana makambo ya bien ezomata eza neti kaka baki ah bato mosusu basala pene ba ah El Paris na poto papa yamba mvi El Paris eloka esalama awa donc kotielaka motu point te nzambe nde natie point te. Petit Fally babandaki bazofanga eh album ya liboso ezalaki nini? Droit chemin. Ah, ekokoma quatre chemin, il y a des vidéos batiaki elika te mpo bazomona neti kaka vieux Rambo akomi neti nzambe afali neti kaka akobonga te adusola akenda. Adusola. Adusola aza eli osala erreur. Donc Fally aza eli. Aza eli eli moko soki motu mo mabe anyokolaka bato eli moko akoya yoka zonyokola ye esimbi te. Et puis vieux Rambo ebandaki ndenge na permettre Fally asala album eza makambo ya nzambe ebandaki ndenge nini batinda Mobutu kende otikela Simon Kimbango savon na banini. Bato yemba bamoni bapesi savon bato bakendaka kuna basasu te Mobutu aki akuta na Simon Kimbango apesi savon lecoq ya munganga na nini. Simon Kimbango abino ye moto odirige mboko 30 ans. Mobutu akutaki doute abi ah. Akutaki après doute. Après doute Mobutu ayaki mbangwiste. Azokende catholique kaka mpona marque, kaka marque. Mais notre église au Congo, hein, eza baéglise oyo ebimi, église ya baévangéliste na Kimbanguiste. Kimbanguiste nde base. Base, très bien. Toshite na biso, président, message ya suka, population mobimba azotala, parce que oza moto nalobaki na début, oza leader d'opinion. Bato ebele bazotala yo, diaspora mobimba, bana Mbandaka, bandeko ya Mbandaka, bandeko ya Bukavu, Sud Kivu bazotala yo. Donc okoyebisa bango ni message? Message eza kaka non, totikali na kurubiri kaka moko de père de mère. Soki vraiment obangaka Nzambe, soki mpenza olingaka Congo, ata osambelaka no Nzambe te, molingaka Congo, biso tu na nsima union sa sacré po Congo ekóma na respect. Et puis babosana baloba Kimbangu. Kimbangu alobaka, Mobutu aloba yango: si la gâchette oza ye ayebi. Kimbangu aloba na ye les États-Unis d'Afrique. Et puis président oyo ya comment? Ah, Mobutu alobaki RDC eza forme ya gâchette. La gâchette, ça se trouve ezalaka. Oyebi te, ezalaka yango bazoya bayibaka yibaka. Kadhafi alobaki: si j'avais l'armée comme Mobutu, mais nabotola l'Afrique. Bokomprena te, bapays tout oyo bazwa formation awa. Rwanda aza nde kaka neti kaka bazotinda koka moko amenesaka Mike Lokamba, koka mpenza, koka koka na avenue, okobete ba coup de pied, atambola na makolo, mais bato biso so osimbi ye, obare. Voilà, merci. Donc aza koka, ayebi ndenge ye na koka na nga te. Sikoyo lokola Nzambe azosala Bamali, Babenin, bapays tout, Afrique moma etelemi. Ozo comprendre? Etelemi omoi te. Vie Mende alobi Kagame kala te, petit histoire mo ozolima. Kagame alingaki aremplace ka rôle ya Mobutu na Afrique. En tout cas, merci mpona amour ya patriotisme na yo oza nango. Ngai président oya mpo na intérêt ya peuple congolais, je suis derrière lui. Soki oye mpo na koyiba, mpo na konyokola bato, ki dictature, tozala no mosika. Et puis so tolali na 7 jours à 5, olongwe. Très bien. Vie à lumière du jour. Merci à tout le monde. Et puis, na répété. Mère Amida asali baconteneur ezolesala même 38 régions ya masango. Donc crise ezosila. Asali bimisi masango na babilanga na ye, donc ekolesa 28 régions. Mais 28 régions, so eza na 12 régions, bato bakotonda badiarrhée. Donc oyoki eza ezako omona yango te. Ah, élevage, conteneur, donc kuna mboka bato bango otamba likolo ya masango, ezosopana trop. Là, c'est bien. On est là pour nous soutenir, bah, bah, idée à bien, oui. Et puis, nazobisa bato ke soki Mike Lokamba ye so tour oyo, tour faut bozongisa ye susu bien lisusu. Omoni azoya, azokima ne te, azoya, azoya, azovanda na ye, azoya, azosala petit à petit, lo azofaire son temps. Bato Bandundu tu bovote na région, gouverneur yaya mutu wa ndonda, mutu wa valeur, hein? Donc bovote ye gouverneur ya région. Ye so bovote ye te, tali bino bovote kaka bato bamifako na bafako, bato ya pasi. Très bien. Et puis na base ayili Bakongo, bobosana pe te fumu abanga moyo Nero Mbungu. Oh, Nero Mbungu. Donc bobosana te Nero Mbungu eza lokola motu moko akende na entraînement, azolata baboti na bamille bi, ozo comprendre. Merci ko la première dame de Lausanne, napesi bambote. La première dame de Lausanne, yo yebi kaka. Oui, merci. Match eza bien. Motema avec Gobelisha. Avec Gobelisha, oui. Gobelisha. Match eza bien, napesi bato ya Lausanne tout, nsusu abwala, boza ebele, bapeti na ngai, boza ebele. So natali bakoma otai nga te. Vraiment ebele, oui. Donc boza ebele. Très bien. Mbota trop, bon vote pa vote sikoyo ntina libanda Fatshi Béton. Bavote te nano wana propagande na tobandi te. Mais propagande ebandi te. Te nanu te. Ebandi, yo lingi ebanda. Toza nano après campagne, nani ebandi te. Après campagne. Voilà, merci. Bon, so après campagne, tovote na 2028. Voilà, merci. Tout est bien, qui finit bien. Tout merci. Est bien. Ah, voilà, la CPL na ambiance, il y a émission Lelo avec Marie-Paul Roi Pelé. Tozongela ye toyeba comment est-ce que évolution ezokende et surtout soki eloko asika ekoti, ndenge alobi azo préparer album, mais aza na posa vraiment ya soutien. Et surtout mingi mingi soutien wana ezala na bato na bato na ye vraiment ya kati ya Et puis bato bato so comme kaka nendeni faut changa lancement bazolinga soki omelar ah ye moto afaci beton apesa solar voilà. Batalaka bamona ozwa deya bacar banini makambo ebele. Bongo car nde otya na nzungu bato balia obie car car faut tya car faut tya mai be essence. Faut tya essence. Ah kasi. Donc bien, on se retrouve prochainement. Mutu wa valeur nabungisaki téléphone. Talvi Kinkani nga trop nabungisaki téléphone. Talvi Mutu wa valeur nabungisaki téléphone. Nabungisaki téléphone. Nabungisaki téléphone. Nabungisi téléphone eseni okosomba kaka kasi ye abengaki nga. Abengaki nga téléphone lela ba bakolo téléphone bazwa téléphone. Bazwaki ah OK. Bayiba ngo na car ekenda. Ah basakanaka te hein. Mais ezalaki erreur kaka petit azalaki wana erreur kidiba. Bazwi téléphone, téléphone ekenda mais nabungisaki téléphone mais naoleka epai ya vie na nga président ya baprésident tout Jipo Onyeze. Nalekaki wana nazalaki mikolo nazoleka wana mais tozokutana mpe na Jipo Onyeze président pete. Bon maire mpe azobisa nga rien. Rien, oui. Bon mais nayokaki kaka motu basenga non motu moko kaka be roi mais bazoluka yo na bazoluka yo bazoluka babengaki jour na bazoluka yo mais nabungisi téléphone. Nabungisi téléphone nazo récupérer kaka numéro wana. Bon so obengi nga mpe te heure moko nazo bouger mpe trop heure moko Katanga heure moko Braza heure moko baza ye. Kosala nini? Qui cherche? Mais tozoyeba évolution na te soza na Braza il faut Mais boyeba ndenge tindela biso baimage so eza mpona mosala. Bato bavoyageaka bayebisaka oke bakebo so tozongo na oloka tofilme ke mike tozoloka. Ah bokendaka nde oloka. Mais koloka mpe eza yo so nabimi nabimi so nangi nabima kobima sikoyo ke eza nango ria mike nazobima oyo sikoyo eza nango ria so nazongo na oloka nobima ndeni. Ah d'accord. Alors match Voilà. eza bien. Match eza bien. Bajournaliste et tout. On se retrouve. Match eza bien, on se Bajournaliste retrouve. tout, on se retrouve. Journaliste wana oyo asalaki discours devant président komene. Discours devant président. Babengisa bajournaliste na oyo te bayembaki président ya bango. Na Kinshasa. Ah quoi. Bazalaki ebele. Oyo babetaki na poto wana. Ah nani oh nani Christian Bosembe. Christian Bosembe. Nzambe azala na yo président akokoma mpe porte parole hein. Porte parole ya gouvernement. Wana c'est un bon monsieur, sait parler. Voilà. Vraiment même vie nanga mende ndimi ye. Voilà, une en tête, tout cas bien faite. okozwa ye une tête bien faite. Voilà. Donc Christian kitoko Bosembe, trop notre président. tolingi bato ya ndenge wana. Voilà la PCP Bambote, notre président. Christian Nzambe atambola na yo azala ndenge atambola na nga atambola na yo. Voilà. Très bien. Le yo Nicolo Bosimba oter na nani? Na ba combattant. Basimba na ke bango. ke poto. Nga nga aza combattant ya liboso te. Mais ba ba moni wa ke non. Na mamonaka nini? Amoninga nini? Baza bafrère na biso, ils ont leur droit baide na baide yango sikoyo basangisa bayawa batinda ata motu moko aya président boza combien baza 300 batya bino na avion boye. Bosola pla Bokechu. Hein? Bosola na Bokechu. Bokechu bana na ye nando solo nete wana frère na nga ye aza na kwe na ye. Nyonso akoloba bon eza alobi Na kaka. mafinga oyo afingaka okango nde. Soki napesaki conseil atika bainjure. Aske benjere. Atika bainjure aza aza zaïrois congolais tobotama na bainjure ndenge wana te. Bainjure euti na barwandais euti na bato ya pambala pambala bayeli biso bainjure awa respect eza su te. Qui vivra monera. Très bien. On se retrouve demain ou après-demain pour un nouveau numéro. Tout est bien qui finit bien. Et toute la grande équipe technique qui m'a tenu compagnie aujourd'hui. Merci pour votre assistance, Richard Ntessa, qui est de l'autre côté. Et puis, sur Ingénieur place, des sons. sur place, il s'appelle Fils Nzouzi. Merci pour l'assistance Nayo. Et sans oublier l'ingénieur des sons, où les lois assisté Bisso. Ce bon moni son qui toko pe boye. Hein, grâce à Alex Mboma, les mystiquants. Les mystiquants. Ouais, bon, Alex Mboma. Ouais, les mystiquants. Alex Fumuti. Voilà, très bien. Bye bye. Mobali ya pembe. Mobali ya pembe. Baboti pe bana mwana pembe. Très bien. Kitoko. Merci. Yo motema Mike Lokamba eh, Lokamba eh. Mike Lokamba eh, Lokamba eh. Mike Lokamba. Omoni sikoyo, l'artiste c'est l'improvisation. Na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa, Africa Elengi TV, la magie de l'info.